Esengo mpe sai koyebaka ete bozwami bongo ebele liboso ya bitando na bino na ntina bongo ya kozilaka oyo ya bino manaka to komolobi masolo ya banoko mpe batata basi epai kani tolobaka tokokataka bazamba bibale mpe bisobe na ntina kokenda te epai ya koko ya suka mboka epai kani tokumbaka bongo mikakatano mie mizingeli mabota ya bana ya bato mabota mingi ya baindo mpo ya koluka bongo lolenge kani ya komibimisa bongo na mikakatano ena. Bomomesano boyebi ete na mobembo ye bomomesano lelo moto atikali te na moto akendaka bongo kobamba bwato na moto oyo atikalaka soko mpe kokalingela biso mwa eloko ya pilipili. Lelo bato nyonso totamboli elongo. Noko Mulopwe, mbote, boni bino sante? Mbote, kimia ezali na kati ya etumba, noko Botale, atako longengo ya moi ekobakisa bino bozenga, pamba te mokolo yango pene eponami longola ya bino. Tokati bisanga bibale mpe bisobe, kobelema pene na bango na se ya matambe ya koya suka ya mboka, pamba te pasi eleki, bana bakotungisama, mafinga, botukami, yikiyiki ezali kati ya libota. Tomokomi esika yango. Matondo, tata mwasi Mvale, mbote. Boni bino mpe sante? Mbote, noko Botale, sante eza malamu. Mbote mpe na baye bamesana kolanda biso, atako tosali mikolo ebele, tomwa ngonga ezwi molai mingi. Batuni bana kasi balelileli mingi, kasi eza esengo lelo bino bato bolelaki boyeba ete lelo biyano na bino ekoyokana epai ya koko asuka mboka. Matondo, noko Tambi Koka. Uta tozalaki na bino na mobembo yeutaki koleka mokolo ya 13 ya sanza ya libwa, tomonani lisusu, mobembo mosusu ekumbi biso. Matondo mingi, noko Ndombele Botale, elongo na bandeko bazwi libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo, pamba te toye esika ebale ezali. Bato baza mpenza na posa ya komela mai, kasi mai na kati ya mboka eza te. Biso banoko na batata basi topusani lisusu liboso ya koko ya suka mboka na ntina ya kotoka tokende kosauver milimo ya bato ebele oyo eza na bosenga ya komela mai ya bomoi. Matondo. Tata mwasi Monyama, mbisi eye tokolia na bozongi yango tokokanga yango na monyama na bibale ye tokataki. Mbote, boni bino mpe sante? Mbote, mbote mingi. Sante ezali mpenza mwa eningani mwa ndambo mongongo. Banzube ya nzela malili, eh? Banzela ya malili. Banoko mpe bakangi mwa mongongo yango, kasi tokosala kaka maso mpo mituna ya bana kasi ekoma. Matondo, noko Mbongo Mbongo. Soko bino moto bokangi mongongo ya tata mwasi, bomifongolela mpo masolo oyo meze miike awa. Mbote, ndeko Botale. Moto akangi mongongo na ye aza na suka kuna, ye moko si amilakisaki kala. Aza na suka na nga kuna, esi amitalisaki, boyebisa ya fongola. Matondo. Wana elakisi ete lisanga ye tomeseni komotambola, tolobi bongo batata basi na banoko, sika tokei epai ya koko ya suka mboka nesongi ya nzela mfumu kuzuki ya mozala mpanda na Ngola. Mbote, boni bino sante? Mbote, tata Ndombele Botale. Mpona nini te tozongisa mpe topesa mbote epai ya noko Mbongombongo elongo na tata mwasi Monyama, lokola mpe tata noko Tambi mpe bongo tata mwasi Mvale? Mpona nini te epai ya noko oyo balobeli ete bango nde bakangi mongongo ya tata mwasi wana, noko Molopwe? Kasi esengo eza ya noko Mbongombongo mpo azomona noko Molopwe mosika mingi. Yango wana alobi ete bango nde bakangi mongongo ya tata mwasi, mpo bososola kaka. Mpo na mayema matali bokolongono bwa nzoto makasi mpenza na kati ya etumba lobiko bayindo. Mbote mpe na bandeko balandi banso na bisika bie bazwami. Matondo. Wana eza ebongo lolaka ya etumba to cri de guerre, ndenge tokolobaka kimia na kati. Ya etumba nesongi ya nzila fumu kusuki ya muzala mpanda na ngola biso banoko mpe batata basi tozalaki awa le 24 août na masolo na mobembo esusu elandisamaki na mobembo mosusu kasi uta tobandi kosala bongo mibembo bozali kolela bongo immaturite ya Felika Felika oyo lobi akozwa ngwende ya bokonzi kasi azali kaka nano immature. Kasi na kati ya immaturite ya Felika toye lisusu kobenda immaturite ya bana moko lelo soki oleki na réseaux sociaux c'est impossible, incroyable. Bana oyo bazalaki bana ntango mosusu na mbula ya kobotama bali bakoko, mais bana wana bazali ko se permettre kotoucher la personne ya nesongi ya nzila, personne physique, personne morale, kosimba mosala oyo bonyokwameli bolaleli libanda uta mikolo batango bambula ntango mosusu bango babotamaka na ino te, kasi bana wana batelemi bakofinga bakotsolo bakosala yonso balingi, kasi na eteni ya nesongi ya nzila comme sur rien n'était. Mokonzi baboyi koloba, mokonzi pe baza koloba te, e ba responsable pe ya lisanga e eze koloba mate. Nini batemi wana malobo mboka bino? Matondo mingi noko Ndombele Botale. Ya yambo ezali ya koyeba vuvamu ezali nini. Vuvamu ezali eteyelo po Mfumu Kimbangu balakaka bakotinda motangisi. Motangisi akosala eteyelo po ete mabota ya bana na bato, mabota ya molimo bakotinda ya bango bana baya kotanga na eteyelo wana, bazwa mayele oyo ekokomisa bango bato po bazala masungi ya mabota na bango. Bozwa sikoyo eteyelo na lolenge wana. Na kati ya eteyelo tozalaka na mutu ya eteyelo balakisi pe bongo mateya oyo bana bayaka kotanga. Na tango bana bayaka kotanga, eteyelo akotalelaka bango na ebizaleli, application, lolenge kani bazoyambela mateya, conduite, bizaleli na kati na bango, botosi, politesse, wana ezali ba mention oyo baza kotia mpona bango, pe bopeto. Tango tokoti na eteyelo, tobandaka na eteyelo ya ntei, toza kokenda te tokokoma na biteni ya likolo makasi oyo ekolingisa biso kolongwa na primaire humanité, tolekeli na CO, toke na humanité, pe toke na université. Sima nango na université, soki tosilisi na logique ya mateya, tokokela misala. Bongo na humanité eza professionnalisme, esika oyo bakolakisa bino misala po bokende kosala na biteni mosusu, kasi na université kokela. Na boye soki mwana moko azali na médiocrité na ye na conduite to na application to pe na politesse, kasi balongolaka ye na eteyelo to ye moko amonaka te soki azozwa na ye te, kasi akolongwa na ye te. Siko soki alongwe, ekotala mingi nani? Ekotala mingi baboti, kasi directeur ya école te to promoteur ya école te na batangisi. Ye nde moto alongwe, moto akobanda koloba. Siko lokola alongwe azalaki soit mayele te na classe, soit conduite ne ezalaki mabe, amérité te kozala na école wana, kasi kuna na libanda bando tia makelele te. École wana eza mabe, professeur alingaka ngai te, boye na boye na boye. Siko école eyanolaka, école eyanolaka te. Tambola partout, eteyelo eyanolaka te. Mwana wana azali nde na makambo na baboti na ye moko oyo bakendeki kokomisa ye na eteyelo. Alors biso na nde toyebeli ba famille spirituelle ya bayindo ezopona bayindo bazoya kotanga, nde tina wana tolobaka bozali baponami ya mabota na bino. Bolinga. Bozwela bango mbuma kitoko mpo bobikisa bango. Kasi nini ezosala te bana mosusu batanga malamu te? Bana mosusu basilisa kelasi te? Ezali nini? Ntango baye na eteyelo, miso bati libanda. Basusu baye na eteyelo, bazotala directeur to kolo eteyelo. Bana ya kolo eteyelo baliaki nini, balataki nini, bango bazotambola na mituka. Na eteyelo bakendeke te mpo directeur apesa bino to promoteur abanda kokabela bino bamituka, bamapangu, bandako. Bakopesa bino mayele. Bokende kotuna ata baye baza ba ministre lelo, botuna baye bazali na ba niveau nyonso ekoki na bomoi na bango te, mpo batangaka na ba ekole. Soki eza na ekole moko, à part kopesa mwana mayele, soki bapesaki mituka, bapesaki bandako, mwana ya zoba nde akomitala, alobi ah, mwana directeur azotambola to mwana promoteur azotambola na motuka, bongo biso tozolekisa pamba na kotanga. Mwana wana akozwa te. Mwana aye na ekole, makanisi ne eza kaka libanda, baninga bazosakana, baninga bazosala boye, mais mwana wana azwaka te. Omoni? Alors souci pe pasi ezali ba famille oyo batindaki bana na eteyelo nde baza ko regretter. Biso tokoyanola te ndenge tosemboleli bino wana. Biso tokoloba nde na bana oyo bazali fidèle na kati ya ekole, bayika mpiko, bayika mpiko mpo biso na bango tokokoma na ngomba ya bilaka, esika wapi tokokomela na bango na mokili ya malamu ya esengo mpe ya kokela. Na motindo wana tokolimbolela bana na biso oyo bazali fidèle, mpo wana bamosusu baza baegare, bamosusu bamilongoli na classe na ba raison nyonso ndambu ndambu nauti kopesa. Boyebaka boye, Vuvamu, lisanga ya Vuvamu ezali eteyelo ya koyekola mibeko, ya koyekola misala. Très bien. Omoni? Balobi lisusu, solo Vuvamu, mokokoli ya baindo, tolona yango, bipai biso ya bai, tokumba yango, bipai biso ya bai. Omoni? Ngeta. Ekola nango, ebota yango, balia yango na bayindo banso. Bayindo banso. Sikoyo bandeko oyo mosusu wana, lokola bakumbi Vuvamu te, bakokumba nini? Po mpo na bayindo Mfumu Kimbangu bilaka motangisi, nsima ya motangisi Kwatulendo. Sikoyo bango botuna ba titre nini babimi nango na ekole wana oyo ya bayindo. Mbala mosusu ote na kele ekolo, soki ekole na ngai. Hein? Mais l'État est-ce que ayebi ekole yango? Po eteyelo ya Vuvamu ezali agree na tata mokeli. Po Mfumu Kimbangu nde atindaki bayindo bako eteyelo oyo ekotangisa bango mibeko mya bikela. Na libanda ya nsiku mya nsemono anza ya principe oyo ekeli mokili, po tolobi principe eza universel. Motuka bakosala na Amerique, na oyo bakosala na Japon, na oyo bakosala na Chine, to bakosala na wapi, principe ekozala kaka moko. Bongo yo koloba te, principe oyo ya ngai, soki mateya na nga eleki, ekoleka na ndenge nini? Po d'abord eloko ekolakisa te mateya na yo elongobani te, po ezaleli ya liboso ya bana yango baza na ekole yango baza ba ingrat. Ingratitude efutaka te. Ki impolitesse. Impolitesse, Guy, impolitesse makasi. Sikoyo nyonso nyonso wana. Wana eza mateya ya ekole na biso te. Omoni? Eza mateya ya eteyelo wana. Ekokumba bayindo wapi? Na kozanga koyeba te mutu azalaka. Nzoka soki nzoto ezangi mutu, to ozali ebembe. Bongo sikoyo. Bongo sikoyo. Ekokamwisa te. Ekokamwisa te. Yango wana na koyanola to koloba na bafutuka pe bayindo banso bazoyoka biso. Tosimbi nzela, toza kokende mpo tokóma na esika oyo elongobani. Distraction tokotala yango te. Nazalaka na maître na ngai Mulumba, soki aza na bomoi matondo mingi, soki asi azongi na mokili ya molimo, kimia ya tata mokeli balongo mpe bakoko ezala na bango, na kombo ya Stanislas. Maître Mulumba, ntango tozalaki na 5e primaire, nazalaka na motema ntango nyonso kokanisaka maître na biso wana. Nini elekaka na bainterrogation nyonso, na bandeki kozwa premier na premier trimestre, mpe nazwi premier. Tant tokomi na deuxième trimestre, naye kozwa le quatrième. Constat sikoyo, ntango maître abandi kobenga, abandeli na le dernier de la classe, abengi, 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 asaute quatrième, abengi troisième, deuxième na premier. Sikoyo ngai na comprendre ke ngai nde nazwi quatrième. Sikoyo basaute nga mpo nani? Maître atelemisi nga, babeteli nano premier maboko, deuxième maboko, troisième mpe maboko. Nga batelemisi nga, maître azoloba na baninga na nga baolola ngai. Ah. Eske nga mona aza komituna, me nga moto nazwi quatrième mpe nazwi 60, soki 60 quelque pourcent, sikoyo bakowolola nga mpo nani? No ekomeli nga likambo mosusu mpe maître abengi nga liboso, abeti nga fimbo. Mais quatrième de la classe. Quatrième de la classe. Naza na baninga na tanga na bango, ndeko na ngai Kamavwako na komi na Kasavubu, na bandi na banali ya so, nabosani te, totangaka na bino, bandeko Mundre na Poto, Mankoka na Poto, boza wana, boyebi bandeko Maungu, bokoyeba mpe makambo wana soki bozongisi makanisi, bandeko Diantantu mpe baninga mosusu. Donc nsima nango maître ayebisi nga, alobi, azoyebisa baninga na classe: "Botala zoba oyo, zoba ya mwana, zoba." Ah! Quatrième, 60 quelque pourcent, naza zoba? Abi: "Mpo na nini ozwi quatrième? Mpo yo ozwaka kaka le premier." Ah bon, do likambo ekomeli nde wana. Maître aboyaki, nakoki kozwa quatrième te, faut kaka nazwa premier. Ayebisi nga: "Seke ozosakana." Preuve ya négligence. Donc ozosakana na ndako. Ayebisi nga, abi: "Mikolo nyonso kobanda oya na classe, nakobanda kotala yo na motu, mbuma moko kaka ya zelo, fimbu." Lobi naye na nga ndako, nasakani mpe te. Soki chance, soki malchance na nga, motu ezalaki na baloto. Nde ka tozokota molongo, maître atelemi, ayebisi ngai: "Yo bima na molongo ndenge tolakanaki." Afuye nga, atali nga na mutu, akuti loto ye abengaki yango mbuma zelo, fimbo. Nakoti na classe. Mikolo wana nyonso elandanaki, na bandi mikolo mine bazobetanga kaka, me ngai nazosakana te. Naye na ndako, nayebisi mama: "Me mikolo nyonso bazobeta ngai, balobi na ngai nazosakana, me naza na zelo te na motu." Mama atali, alobi: "Eza loto." Akokolinga suki, papa akolinga mafuta ya mbila. Donc maître sikoyo soki atali motu ezongala, bon, kota. Donc natiaki sérieux ya sérieux, esali te. Na troisième trimestre nabimi premier, na toute l'année mpe nabimi premier, na mati sixième. Mais na classe tozalaki mpe na bana directeur, directeur na biso Mafuka, kimia ezala mpe epai ye azali, na mwana na ye. Tozalaki na classe moko na mwana na ye Mafuka na nkombo bapaya Olivier. Kasi na kobanza nazali kokende mpe na ndako ya directeur koleka, nakomi comparer na mwana directeur te, me ngai nakosala makasi na nga, mwana directeur akosala makasi mpe na ndenge na ye. Nabandi ntango nabimaki premier wana, mwana directeur, soki nabosani te, abimaki na bandi deuxième to troisième. Mpo na ntango wana baye kopesa biso bacadeaux. Ntango mwana directeur aye, parce que ye mpe azalaki parmi bana mayele na classe, moni mpo tozalaki na classe mosusu bakabolaki supérieure, moyenne na inférieure, mais biso na bango bamaungu, biso nyonso tozalaki na supérieure. Directeur apresente mwana na ye, alobi: "Ça, c'est mon enfant." Bien sûr, bazwi, apesi félicitation, mais ngai, ah, donc nazwa discipline ya kocomprendre ke maître asalaka makasi mpo na nga nalongwa na mokili ya distraction, donc nazala na kotakana te soki nalingi na atteindre objectif oyo eza na ntina mpo na nga. Leçon wana ekotanga na 5e primaire, mpe na 5e primaire yango, mpo na kosolola na baninga, nazalaki exceptionnel na nini? À part maye nazoloba ya mayele wana, bana nyonso naolata uniforme blanc blanc, mais ngai, ntango uniforme wana ya pembe pembe wana ebebi, tata na ngai ake kosombela ngai kaki, kaki ya couleur kaki. Donc sikoyo na classe, ngai nazalaki nganga moko na couleur wana, mais bandima nga. Donc nasala bokeseni wana, nzoka kaki bososola kaka. Donc nangi nalimbola te, nakoyanola te. Bana oyo baza libanda ya ekole, nakosolola na bana oyo baza na kati ya ekole, kasi baboti ya bana wana nde bato bakoya kosenga bolimbisi epai ya motangisi to promoteur mpo bana bazonga na ekole. Alors na ntango wana, promoteur akoloba na baboti: boteya bana base conforme na mitindo ya eteyelo mpo babimisa mbuma oyo bokotiselaki bango na classe. Mpo ntango bakomisaka mwana, bokomisi ye, bolobi osala makasi, ozwaka, omataka ti okende ozwela biso lokasa mpo mokolo moko okóma moto. Nabandi ntango tovutukaka, ezali bongo, ezali responsabilité ya baparent. Biso toti topesi nde longengo na baye baza na kati, baye toza kokoba na bango nzela. Oyo wana baza libanda, bazotia makelele na libanda, soki bokoti na distraction wana, bino mpe bokoperdre lokola bango, mpo bango basi ayebi te, baperdre milimo na bango, bakoko na bango bakomi kosilikela bango, mpo basi amoni liboso nini eza kuna. Biso tolobi na bino, bozala na fidélité, mpo tata mokeli akosaka te, Mfumuki Mbangu mpe bakosaka te mpe bakokosa te. Soki ezalaki mpona bongo te, biso mbele ntango tozolia bangenza masangu, tozolala libanda, tozonokela bambula, mbele tozalaki na elikya te. Kasi na kolikia elikya wana, mpo toyebaki mibeko mya bikela, mpo toyebi bomoi lobi ekozala nini. Lelo ntango tolobi na bayindo bomilengele, mpo toyebi te monde artificiel ekolimwa, mindele bayebi te, bakomi na apocalypse. Sikoyo bazodistraire bino mpo bokufa na bango elongo, mais nzoka bango nde bato baza kokende na kosila. Yango wana moteyi aza koloba ntango nyonso te: bandeko na ngai bayindo, bozonga, mpo mokili artificiel eza mokili ya Satan, mokili naturel mokili ya tata mokeli. Mokili ya Satana ekokufa, mokili ya tata mokeli nde ekotikala. Kasi mokili ya tata mokeli ezali wapi? Ezali awa na Afrika. Matondo mingi. Wana ezalaki mpo tolimbola ntina nini tozoyanola te. Botala lolenge na yango, yango oyo wana. Matondo, bandeko balandi. Bolandi koko ya suka mboka, ntina nini bazali koyanola te. Bakosa prendre bango mei na baboti na bango, bato bakomisaki bango. Kasi biso toali koloba, à chaque fois tozali koyoka makambo ye, tolobaka réussite ya zoba ezalaka kaka ntango aramener moto ya mayele na bozoba na ye. Mpo ya moto ya zoba, soko aréussir koramener moto ya mayele na bozoba na ye, epai ya ye alongi. Toyebi ke bozali kolanda, eza malamu, mpo bozali kofinga ekole, mais soki tosali mobembo na Mbanza Ngungu, bokolanda milulu wana. Soki ekozwa ngonga 3, bokolanda yango mobimba. Bozali na esika bokende te. Koloba balongo, koloba Fumuki Mbangu, bozwaki na ekole noko Mbongo Mbongo. Zela, bokoma pa noko Mbongo Mbongo, tobakisela bino eloko moko. Ingeta. Ata okomi na université, keba kofinga te oyo olingi oloba te aza ekole nani, motangisi ya primaire. Application nyonso, donc tobandela bino nano na kotanga nyonso, bachiffre nyonso botanga na primaire, alphabet na balettre nyonso, conjugaison, makambo nyonso. Ti bokomi na université, boza na eloko ya sika te. Oyo wana bozwa na primaire, yango wana bosalelaka kuna. Bongo sikoyo yo oza na 1 na yo ya université, oza na D na yo mosusu ya université, kaka D wana ozwaki na ebandeli, oza na B na yo toki C na yo wana kaka kaka wana conjugaison kaka oyo na université. Je suis ekomaka nini? Te, ezalaka kaka je suis. Noko Mbongo Mbongo, c'est vrai, mokili ezingeli mikakatano. Tozali na makambo ya ntina oyo biso tozwelaki mokano ya kotika bongo bamboka koyawa. Est kuna eza ya koyinda, situation politique ya République démocratique ya Congo mobulu, bahommes religieux bayebi te baloba nini awa epai élection ekozala to ekozala te. Maloba mboka bino esi tokomaki awa na mabele ya koko ya suka mboka. Matondo. Mwa mituna naza nango ya mike, mwambe ya pamba. Mwa mituna mikuse mikuse. Mais ata mandoki bakendaka kosomba, bakakolaka mwambe wana, tokakoli na ata na moko na ndambo te. Ah. Bamisusu ntango bakozwa maloba awa, bakosilisa nyonso. Te, biso tokozongisela bino. Moto akabolaka soso aliaka lipapu te. Molambi mpe awelaka kolia te. Ah, yo moto ozolamba. Donc tokoservir bino, bolia nano ata supu ya pamba, biso tokolia. Matondo. Tomoni fumu bakei ndenge bokoti wana makambo ya bitelo, bakoti mpenza nde tomituni, tobi ah, tomoni lokola bakomi lokola basocrate te, mpo tomoni lokola bakomi na mission moko na Socrate. Oh. Oui, makambo Socrate asalaki nde yango tomoni lokola Fumukusa akomi kosala lelo. Socrate, ntango amonaki bizaleli ya bato ebebi, bazokoyeba lisusu eloko te, azwi bato, abandi koteya bango. Ndenge mpe lelo tokomi komona fumu afongoli eteyelo mpe azwi mpenza nde bilenge, bango nde abandi koteya mpo na lobi, mpo na lelo te, kasi mpo na bato ya lobi. Nde yango totali lobi, ah, boye bakoki kobenga ye mpe philosophe to boni? Wana motuna ya yambo. Lokola obi nasuka na moko na ndambu, nga mpe nasuka kaka na moko na ndambu na mwa matabisi. Omoni nguba bazangaka kobakisa matabisi te. Ah. Nde tokei na makambo ya mboka. Tomoni mboka na biso tozokolela, pasi ezali, pasi ezali. Mbula mata ekolo azwi mokano, tata mokonzi babi te, batali na kati ya mboka toza na pétrole ebele, bituka 24 na 26 province oyo toza na yango, 24 bamoni eza na pétrole. Nde babi te, na bagaz oyo toza na yango, toluka bato baya kosala yango, baya kosalela yango mpe misolo ekota na kati ya mboka. Mindele batelemi, balobi bokoki komeka te, bokoki komeka kosala eloko wana te. Baboyi likambo wana. Toyebi te soki mokusu amoni yango ndenge nini. Matondo mingi. Tobandi nanu na likambo ya Socrate. Na kati ya bomoi ya bato, philosophie mpe eza na kati, kasi maye wana boza komona ezali maye ebandaki na 1970, 71, 72. Na 1970, 71, 72 nasalaki mouvement oyo bana badépendre na baparent te, na baboti te, todépendre na baboti te, tokela mokili ya sika. Mopepe wana, yango wana oyo ezali komema ntina esika ya tozongisa bayindo na esika oyo babungelaki. Kotala mokili yango te, tokomaki na ebandeli ya vuvamu. Mpo tobanda vuvamu lokola na lolenge ezaleli, esengaki mpe kaka bongo kokela mokili ya sika. Kasi lokola baye mosusu bayaki mpona kobebisa, esalaki lokola mauvais départ. Na lelo kotala sima ya mokama ya mibu nde kolengele mokili yango, yango wana maye bolobi bakamati lisusu bilenge mpo na kolengele mokili wana. Makambo ya mindele baboyi, mbala mosusu bato bakomituna, kasi biso tokoloba na ba Congolais eloko nini bazangi koyeba? Bazangi te koyeba soki mindele baboyi, ntina nini baboyeli? Mpo na conférence de Berlin, mpo Congo mpo na bango cartographie nyonso eza na Afrique ezali mabele ya ba Belge. Congo eza mabele ya ba Belge. D'ailleurs bautaki kosalela yango satellite, batiaki na likolo mpona kocontrole ba minerais nyonso ya Congo. Soki boyebi te, Belgique asalisaki satellite wana, batie na likolo, esurveillaka Congo mpe ekontrolaka Congo. Soki mindele baboyi mpo bazomona yango boutique na bango, bazomona yango mabele na bango, président de la République to ba président ya Afrique bango bazo considérer bango lokola ba gérant na bango batiaka, to ba gouverneur ya ba colonie na bango. Yango toza koloba na ba africain, tobandi kala koloba na ba congolais pe ba africain. Totelema ndakisa lokola mindele balobi na mokonzi ya mboka na biso bongo, to brandir acte ya kokota na Congo na indépendance. Toyebisa mokonzi ya mboka Congo ezali mboka nsomi, po toza na lokasa tosala na ba Belge. Soki peuple congolais atelemi ayebisi mokonzi ya mboka bosala ndenge bolingi, bozwa ba coopérant, toteka pétrole, tosenga ba société ya koraffiner pétrole awa, oyo ekoya eya na kobanza ekozala malamu mingi, parce que ba colonisateur mpo na bango avant l'indépendance égale après l'indépendance. Omoni bakaboli kaboli biso, makambo ezali ebele. Donc na logique bakoki kosala yango te bango ba mindele, kasi soki baza kosala yango mpo awa basi akabola bino biteni biteni, baza kolalisa bino bapongi, baza kodistraire bino na balolenge nyonso, wana nde eza kosala pasi oyo. Siko mabele ya biso, petrole ya biso, tolingi to signer contrat na ba partenaire oyo biso tosepeli na bango, balobi bomeka te. Hein? Oyo bazwaka liboso environnement ebebaka te. Saddam Hussein akufi mpo na petrole ya Irak, wana ebebisaka environnement te. Perenco, bokende na Mwanda botanga, eza ba oyo bato mosusu bakozwa nde kobebisa environnement, oyo bango bazwaka ebebisaka environnement te. Tala bato wana mpo na koya boye, hein? Kilo eza makasi, bakoya na bapapier babengaka mbongo, hein? Kasi mpo na kozongisa boye, komema bakilo ya bozwi na biso, bomengo na biso, wana epesaka te. Papier wana ya mbongo eza koleka bomengo na biso. Bondimi yango? Donc ezali likambo ya Congolais ayeba na ntango wana te nano ozwi bonsomi te, sikoyo abundela bonsomi, bilembo nango yango wana. Matondo mingi. Matondo tata mwasi Moniama malobo mboka bino. Mfumu biso motuna ma biso ezali ya kotuna bino te makambo etali bongo Mulele. Mulele ye azalaki nationaliste ndenge moko na Mbuta Lumumba, bango babale bazalaki nationaliste. Mulele ye azalaki lisusu ministre ya enseignement supérieur. Obele Mulele wana azalaki lisusu premier gouverneur. Ebongo sika ye ko nationaliste, ye alingaki ekolo mingi. Eloko nini etindaki ye lisusu asimba mandoki mpo aboma bato oyo ye alingaka mpenza mingi? Wana motuna mwa yambo. Bon, ya mibale tosuka bongo eh? Te bo te nabakiseli bino mpe ndambo. Noko mbongo mbongo naza kotala nzungu ndenge naza kotia mwa bilei nayebi ke yali tokozonga liso eteni ya mibale tokozonga bokoba na bino tata mwasi monyama. Motuna mwa mibale, ntango iso mfumu alobaka tobelela bakoko na biso, tobelela bakoko bakoko. Kasi mwana kasi moko atuni alobi koko na bango azalaki mobomi, azalaki soulard. Sika mfumu azoloba tobelela bakoko, na ntango ye akobelela koko, koko wana azalaki mobomi, azalaki soulard, ako inspirer ye penza molimo nini? Ye pe azala kaka mobomi oh soulard to ndenge nini? Matondo mingi. Tosuki nanu wana. Matondo mingi mpo na kondo mulele. Raison oyo esalaki te bango basala rebellion. Bango en tant que ba nationaliste na ba Mbuta Lumumba, tango oyo Ele ya Mobutu batekisi mboka epai ya ba Americains na ba Europeens, donc pa ba imperialistes, bango sikoyo bazwaki mokano ya kokende na ngambo ya URSS. Soki bazwaki mandoki, balingaki kosala revolution lokola ndenge ba Mao Tse-tung basalaki, ba Kim Il-sung, ba Indira Gandhi. Elingi koloba, Mao Tse-tung azwaka mandoki, yango bomonaki Chine ekabwanaki, Chine ya ye Mao na Chine ya Chiang Kai-shek. Kim Il-sung azwaka mandoki, yango wana bomoni kokabwana Coree du Nord na Coree du Sud. Tii na ndenge pe Inde ekabwana, Pakistan lokola pe Bangladesh lolenge wana. Donc bango pe balingaki lokola bazozwa mandoki, capitale na bango elingaki kozala Kisangani. Bazwi mandoki, bakobunda, bakobunda, bakata Congo. Soki bakolonga kozwa Congo nyonso mobimba, bazwi. D'ailleurs, mouvement ya Mulele ezwaki ata ba 80% ya mabele ya Congo. Tobenga yango bongo malchance, eleko ebalanaki te. Baye bazalaki ba partisans ya Mulele babukaka ba mibeko oyo bapesaka bango, nde suka na yango eyaki kosala te ba mindele ba utiliser ba avions, ba utiliser ba moyens nionso oyo ekokaki, basungi Mobutu na Kasa-Vubu nde ba mate nani rebellion ya Mulele, nde ndenge wana Mulele aye kokima ake na Brazzaville. Mais akomaki en tout cas populaire. Mbala mingi ezalaka pasi na motema po tango esengaki que tokoma na annee 70 pona ba elections po Mobutu azwaki pouvoir pona revolution ya 5 ans. Tant tokomi na 69 il fallait ko eliminer ba futurs challengers nionso donc ba oyo bakozala ba concurrents na ye na nini ntango bakosala ba election ya 70. Bomoni Kasavubu ake na 69, Tshombe ake mpe kaka na 69, Mulele mpe ake kaka na 69 wana. Mais ya pasi mpo Mulele ndenge babomela ye eza mawa mingi. Batoboli ye misu, bakati maboko na makolo, akufi nanu te, eteni oyo ya tolo etikalaki, bakangisi, batie na saki, batie na mabanga na mabede, bake kobwaka na fleuve. Donc eza pasi. Donc raison oyo azwelaki mandoki ezalaki po bakende na Congo na aile communiste, aile ya ba Russes. Akela eteni oyo akofandisela idéologie na ye azalaki na. Donc idéologie na bango ezalaki kaka idéologie ya Mbuta Lumumba, donc révolution, hein? Voilà. Tozala ba nationaliste, donc na kati ya nationalisme bango bazomona plus révolution, tolongwa na maboko ya ba impérialiste. Yango wana même ba point mingi oyo esalaki ke Mbuta Mulele azala penza attaqué na ba impérialiste, parce que même na université na biso Mbuta Mulele a déclaraki ke, bon, na université Chambrette ya Louvain, donc na Lovanium, Adeklaraki ke en tout cas il faut système éducatif ebongwana. Donc ezalaki moko ya bapoint oyo bayinelaki bango. Na esika ya banankazi koinvoke koko soki azalaki soulare, azalaki mobomi nyonso, tokoyanola bino nanu boye. Bongo soki azalaki pasteur, ye nde babenga? Omoni, soki mpe azalaki pasteur, aza na mbeba makasi, kasi tokolimbola kaka na prison, hein? Soki toke na prison, assassin na prison aza te, moyibi na prison aza te. Bakangaki ye mpo na infraction ya ki-assassin, mpo aza koboma bato. Mais ntango ake na prison, abomaka su bato te. Kuna akei recyclage, bake korecycle ye. Na libanda azalaki moyibi, kuna epai akei ayibaka te. Ndenge wana, ntango tokendeke na mokili ya molimo, toke kokuta mokili oyo ya rééducation. Omoni? Mais nini ezoyibisisa bato na mokili ya mosuni? Milimo ya miyibi oyo mindele baya na yango, na bazabulo oyo bango bayaka na bango. Me na bakoko na biso, to moto oyo akufi ake na mokili ya molimo, molimo ne ntango ekei na mokili ya molimo, ake kokuta rééducation kuna. Donc ntango ozobenga ye, soki aza na boloko, nini akosala? Ye moyen aya ezali te, bakotinda oyo azali libre mpo aya. Soki ye azali mpe na periode azotanga, na mokuse toloba mokili na biso ya molimo soki ezali libre nde koinfluence biso. Lokola asi alekeli na correction, asi alekeli na recyclage, akoya kopesa yo mai ya bopeto. Nde tokolimbola boye na mokuse epai ya tata mwasi Zikonza. Tata mwasi asukoli basani, asukoli bilamba, asali nyonso, asopi mai na mabele. Kuna mpe bato bazosala bazongo ike kuna kaka na mabele. Mai wana ekoti na kati ya mabele. Sikoyo kuna esali source. Tata mwasi Zikonza alingi akende kotoka mai kuna ya komela. Mai wana ntango ebando ya ekoya mpe oyo mai ya bilamba, oyo mai ya basani, oyo mai ya bazongoike, oyo bamai ya boye to ya bazongo inene to ya boye ya boye ya boye te. Mai nyonso ekobima kuna bopeto mpo si eleki na recyclage. Donc soki toza na mokili ya mosuni, tant toke na mokili ya molimo, toza recycle. Tokoya na etat oyo tosi okomi recycle mpo toya kosunga baye batikali. Ata azalaki ndumba, lokola aza mama na yo, akoya mpo asunga yo, kasi akoya kosala eloki ndumba te. Matondo. Matondo noko Tambikoka malobo mboka bino tozali komona bokokenda bokozonga, nini ezali kotungisa bino? Bozwi maloba. Matondo mingi noko Ndombele Botale na kopesa biso susu maloba liboso ya koko asuka mboka. Bituna ya tata mwasi Zikonza ne biyano toyoki nde lokola mpe biso tozalaki mpe parmi bato oyo bana kasi mpe batungisaki biso na motuna wana. Yango na bandaki kaka ya misala ya bakoko. Kozelela yango. Neso Nyanzila Fumukusu, mokonzi ya banganga ngunza nyonso na kati ya religion africaine, koko ya suka mboka. Tobandeli na motuna botalisa, botangisa mokili. Bato na bato bazwaka bokasi na kati ya spiritualité na bango. Soki bosali spiritualité na bino, bokozala ba traître te, bokozala soudé. Bandeko na biso ba asiatique, précisément ba jaune, ba chinois, ba japonais, ba coréen, ba thaïlandais, motuna na ezotungisaka mpenza bato. Baza na kati ya spiritualité moko, kasi division totale. Mboka lokola Japon, suwene kutu eza ke Chine ekufa ata lelo ke lobi mosika. Aza parmi ba liens ya makasi ya États-Unis d'Amérique. Mboka lokola Corée du Nord, du Sud, aza pe lisusu allié moko ya makasi ya ba Américains, donc toloba ya ba Occidentaux. Sur le plan spirituel, ba mboka wana, ozwi na ba Thaïlande, ba mboka mosusu, Ozwi mpe ba Inde mpe oyo lelo bamboka ebele na kati ya Asie wana, ba Taiwan baza ba États-Unis d'Amérique aza na ba base kuna. Sur le plan spirituel, bamboka wana baza ba traître to lolenge kani? So baza ba traître te, bongo sur le plan spirituel, spiritualité oyo esalaka bokasi ya bato. Chine oyo lelo azobundaka ba valeur ya ba jaune, peuple jaune nyonso ya mokili mobimba bazwa valeur. Boni boni akozala contre na Japon oyo bazosalela ne spiritualité moko oyo akomi na ye kutu kopesa maboko epai ya baennemi, mpe lelo Japon lelo aza mpe parmi bapuissant ya kati ya mokili wana? Motuna ya liboso. Motuna ya mibale, baye babundela Afrique lobi bateyaki bilenge ete soki omoni dirigeant moko baoccidentaux bakomi kosepela na ye, boyeba ete dirigeant wana akomi mabe mpo na bino population. Soki bomoni bamedia na bango bakomi kokumisa motu moko, boyebaka motu wana akomi mabe. Ntango totali babiloko wana, tobandi kobanga. Lelo lobi roi ya babelge azalaki na mboka na biso Congo, ase dirigeaki vers est epai wapi akutanaki na docteur Mukwege. Tomoni ancien président ya France, président François Hollande, azalaki na mboka na biso, ake lisusu kuna, bakutani na docteur Mukwege. Na 2018, tobosana te, docteur Mukwege azalaki na docteur Mukwege azalaki prix Nobel. Nobel. Kotala babiloko wana nyonso, lelo soki ozwi RFI, ozwi France 24, ozwi ba TV5, bachaîne wana bakomi kolobela docteur Mukwege makasi. Bake mosika, balobi azali parmi bacandidat oyo soki akozala candidat na 2023, eza candidature oyo ekosunga mboka. Lobi mpe lisusu tomoni mwana mboka Martin Fayulu kaka na bamedia wana bazokumisa bango makasi, epai wapi mpe azalaki mpe na masolo na bandeko ya France 24, alobaki oyo akoya koloba. Ntango mokonzi ya banganga ngunda azomona babiloko wana nyonso, toke koyoka esika bato baloba, baancien dirigeant bakombaki Afrique, babundelaki Afrique, babiki soki bomoni bamedia ya bato wana bakomi kokumisa motu, badirigeant na bakomi kokumisa motu, aza danger. Kasi lelo mpe population congolais, soki lelo docteur Mukwege akozala candidat na baélection yali koya, kolandela nakoki koloba nini, ndenge asungeleli bandeko ya basi ebele na baguerre eleki leki leki na Est, docteur Mukwege akokozala parmi bafavori oyo mpe lobi, soki lobi ete akoki kozwa mpe pouvoir, est ce que ekozala danger te mpona mboka komona lelo bamindele bazopesa ye maboko, nanu kutu ase prononce te en tant que candidat na kati ya mboka na biso? Maloba epai na bino, koko ya suka. Matondo mingi. Tokolikia ekokamwisa nanu biso te makambo oyo wana. Kasi soki tobandi na makambo ya Japon, Corée du Sud, Taïwan, boyebi influence occidentale ezali makasi na mokili mobimba, parce que baoccidentaux badirige monde pendant au moins 5 siècles. Soki tokei tolekisa bango kutu, bake même au-delà, mpo bato ebele bakanisaka kaka colonisation ezalaki na Afrique. Baimpérialiste bakendeki ti na Orient, bakoloniza bamboka presque oyo nyonso wana. Bamboka wana mpe esengaki baindépendance na yango, mais Occident aza na baétat na ye oyo etikalaki na ye kuna. Japon aza na contrat na baaméricain, parce que baaméricain badesidaki barepare Japon mpona makambo ya ile ya Hiroshima mpe Nagasaki. Chiang Kai-shek aservaki baanglais, Mao Tse-tung azwaki soutien ya URSS, lokola mpe Kim Il-sung na Corée du Nord, lokola Indira Gandhi. Bakoko baza ya kosilika. Na kolikia preuve ezali ke na Corée du Sud bazalaka na manifestation moko babelelaka bakoko. Na manifestation wana babelelaka bakoko na bandi bazwi makama ya liwa ya kosakana te. Bamokama na ndambo na oyo bapesi na oyo bapesi te lekela. Wana ezali bilembo ya kolakisa. Kasi tokolimbola boye ete danger ezala te. Mokili ya molimo ezali stabilisateur, donc elingi koloba atiyaka lima. Awa tozali na transition, makambo mosusu bozomona eza nango ya elekeli. Lelo Japon akoki kozala to Coree du Sud bakozala allie makasi ya Europe na Amerique. Bo soki Amerique ekufi, soki Europe ekufi, okozala allie ya nani? Totala nde epai mokili ezokende. Spiritualite tozoyebisa bino depuis 90 pouvoir diriger ebandaki deja kolongwa na Europe kokende Asie. Ndenge tozali awa mais Russie azobunda na Etats-Unis na Europe mobimba. Omoni? Mais Russie azokende na ba avantage. Mais toza koyebisa na mokili ba armes oyo ya makasi makasi nanu ebeti te, nanu esali te. Parce que tozokende wapi na effacement ya monde artificiel pe lisusu kolongola gloire ya Etats-Unis na Europe. Nga nakokaki kondima te na Europe, surtout na France, bakokaki kosomba essence na bidon. Nani akokaki kondima ngo? Voilà, donc ndenge nayebisaki bino tout à l'heure na vidéo ya liboso que même ti na France carburant ça devient compliqué. Donc solo lomoni lobi na Kinshasa eyindi kowela kofinga bakonzi mbangu mbangu te. Nautaki kosomba na pompe, nasombi mpo na essence, mais nasombi lisusu 15 litres na maboko lokola Kadhafi, lokola na Kisasa 5 na 10 litres ya mazout mpo natia na motuka. On n'est pas en Afrique là, on n'est pas au Congo, on est en France là. Donc soko omoni lobi eyindi na Kisasa, ba station etondi, kowela kofinga mbangu mbangu te ndeko. Tala awa tokomi ba Kadhafi na France. Hey, tu fais avec comme tout le monde. C'est bon, c'est bon. Et je m'en bats les couilles. Madame. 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 Espèce d'enculé. Madame. Fils de pute. Madame, mort. Messieurs, dames. Ah. Messieurs, dames. Dégage. Arrêtez, c'est bon. Stop. Pour qui là? Vous vous arrêtez là, c'est bon. Vous arrêtez avec ce putain de bidon parce que je vais le prendre, votre fils. Et ça, vous allez le payer pour rien. Non, ça casse les pieds, ça. C'est la police, monsieur. Je suis pas en train de vous dire d'arrêter. Voilà la France. Elle est belle la France. Avec makambo destiné na biso ba soi-disant ba tiers-mondistes. Vraiment. Mais lelo bakomi na yango. Délestage ekomeli bango. Est-ce que eza eloko bato bazwela mayele te? Te, monde spirituel ekoagir. Likambo ya koloba baza na posa Mukwege, baza na bango bakozala na bango na baposa na bango nyonso. Po bazokende meme ti na makanisi na programme na bango ya kobalkaniser Congo oyo. Po bakanga zone minière. Omoni? Donc corridor est kobanda na Katanga ti kuna basi basalelaki yango manaka mobimba, bakanga yango zone minière wana, basala yango etat na bango. Po na nini? Parce que lokola monde ezokende na ngambo ya est, donc tango Chine akoya to Inde, Chine, Corée du Nord, Pakistan, Iran, Russie, tango bakoya pona bazwa Afrique, bango babatela zone minière wana parce que ndenge tolimbolelaka bino ezali eteni mokili ebandelaki. Donc ba minerais oyo ezali na biteni wana nyonso ezali te misusu na mokili mobimba. Lolenge wana balingi bamikangela yango po bango bayebaka kotekisa yango pe bango bakoba kosalela yango po basala. Oyo nyonso bakoki kosala. Kasi biso tozolaka bino. Na lingala balobaka moto akokana Nzambe akosukisa. Elingi koloba te yo oza na manaka na yo. Est-ce que ebalani na yo ya tata mokeli? Te. Bango babongisi oyo bazobongisa. Kasi realite oyo tokozala na yango na ba 2023, 24, 25 ti epai tozokende eza mosusu. Nde bongo tokolimbola ata akoki kokota. Mobutu nani atiaka ye? Bango ba imperialiste te. Banani babalukelaka ye? Kaka bango. Mzee Kabila banani batiaka ye? Bongo babalukelaka ye. Bango kaka. Kasavubu banani? Bongo babalukaka. Eh bongo sikoyo. Ekokamwisa te? Idriss Deby banani batiaka ye? Bongo babomi ye. Bango kaka. Eh, Kotia eza likambo, realite ya terrain nde ekozala na likambo. Kasi biso Tobundela nanu oyo ezali juste. Soki makambo ya ya Est ndenge bango baza komilengele bozotala balobi soki akoya akobongisela mboka na nini po bana basi wana oyo ba violaka bango soki ye atraitaka bango mais natuni motuna akoboma bango makanisi ya viol wana ndenge ba violaka bango babosana yango bolamu nini akumbeli bango? Soki apesaki bango traitement pona ba bokono mais psychologiquement akumbelaki bango nanu eloko te parce que image wana etikala na bango bongo. Alors ba nani ba provoka ba biloko wana nyonso? Eza ba imperialiste. Bolimbisi mokonzi, tomeka kotia lisusu mwa sete na eteni bosimbi wana na motuna ya ndeko Tambi, mais bango docteur Mukwege batikala nano te ko denoncer to ko condamner implication ya ba imperialiste na ba makambo oyo esalamaka na eteni wana. Donc toyebi te na population oyo lelo ya traita bazali ntango mosusu flue yango bako accepter komone na motu ya mboka mpo bayebi te avivaka en connivence na bato wana mpo koloba na ye azwi diplôme ya badesornaki ye prix Nobel de la paix mpo na paix nini ye atiaki. Kasi Est kaka nde bato babomanaka wana, Est pe yango wana oyo bato bazobomana kuna, bazosilisa ba ADF, bazosilisa bato. Boyebi pasi na motema yango toza na regret mingi ya komona pe bana oyo babimi bakati classe. Esika biso totalisi mandoki na biso mpona kobunda epai ya mindele, botala mandoki na bango epai yango ezotala. Bato bayebi te mindele ba mabe makasi na lolenge kani mindele ba provoquer ba guerre, bango nde ba provoquer ba guerre. Mais mandoki oyo eza kobunda euti epai na bango, mais bapesi yango na maboko ya bandeko na bino bayindo, boboma na bino na bino. Na tango bino bozoboma na bino na bino, bokomona mindele ya Haut Commissariat pour les réfugiés. Bango nde bakozala liboso po babanda kokabola ba tentes na ba bulangeti, na ba moustiquaires, na ba moustiquaires, na ba kisi. Médecins sans frontières, mindele liboso bazokabola. PAM, PAM. Programme alimentaire mondial, bango bayokabola biloko ya kolia. Mais en tête bakotia ba mindele mpo na nini? Bomona ke bango nde Œuvre ya bato charité. malamu baye kosunga bino na bato ya Caritas mindele liboso. Mais na guerre bango bazongi nsima, batie bandeko na Bino na bino, bino bapesi bayi. mandoki boboma na bino na bino. Donc soki bato bayebi te mondele aza na mayele ya mboloko mpo na koloba ete na Afrique basalaka mandoki te. Mais mandoki oyo wana ba rebelle, ba djihadiste, ba nani, bato nyonso bazosimba, baza kozwela yango wapi? Ezokotela wapi? Nani azotekela bango? Nani azokabela bango? Na intérêt nini? Wana nde tokoyeba na yo PAM koya te, au commissariat pour les réfugiés koya te, CICR, Croix-Rouge Internationale koya te, PAM koya te. Biso moko tokokela PAM na biso, tokokela CICR na biso, tokokela au commissariat pour les réfugiés. Mais sikoyo pasi ezaka nini? Soki bandeko bakimi baye epai na bino, eh te, omoni bango baza boye, baza boye, baza boye, boyamba bango te. Donc, diviser pour mieux régner ti na moelle épinière. Mais ekosuka, bozala na elikya, ekosuka pe ekosila. Lokola omoni nde tokomaki na Mbanza Ngungu, toyebisaki na bavutuka banso matondo mpe mapamboli na bino lokola biso na bino tokomi na esika wana. Ndenge tokomaki wana, mopepa sika mpe tolaki bino bayindo bakolingana, bakoyokana mpe bakokangana, bakosala oyo ekokamwisa mokili. Matondo. Matondo tata mwasi Mvale, malobo mboka bino. Botondi mingi, maloba eza penza ya kotuna oyo motuna esika ewuti epa na bana kasi na koyebisa na koko ya suka mboka. Na kolandela mingi penza mateya ya koko ya suka mboka, abandaki ko, abetaka sete mingi pe abandaki kobeta sete, mikolo ekoya bokomona moto ekopela kuna na ngambo na bango. Mikolo ekoya bango na bango bakobunda. Mikolo ekoya bakodinda na mayi. Nionso oyo koko ya suka mboka alobaki yango pe emonani pe eza komonana. Kasi toyebi te soki tokoloba soki libabe soki pe nini, soki pe biso toyambi libabe wana na komona ete mbula oyo ewuti kobeta Kinshasa mobimba edindi, elingi koloba te libabe wana pe ezongi awa na biso to ndenge nini? Motuna ya mibale ezali boye. Balobi mabele na biso, mboka na biso etonda bomengo ya ndenge na ndenge, bisika nyonso soki totali mabele bomengo ezali mingi, ata nguba obwaki likolo ya libanga ekobota. Kasi mikolo mileki tomonaki ministre oyo azoyangela mambi ya milona, ye akendaki asalaki mobembo mingi mpenza na ekolo Maroc, ake kuna mpo na kozwa ba engrais chimiques baya na yango mpo na makambo etali milona, toyebi te engrais chimique wana bakoya na yango mpo na ebongisa milona na biso, mpo balobaki ete mabele na biso eza na yango dejà malamu, ebongisa to ebakisa eloko moko boye na kati na yango. Wana mituna mibale tozalaki na yango yango wana. Matondo mingi tata mwasi, tobanda na oyo bosukiseli to tokende kaka na oyo ya kozinda wana. Makambo ya kozinda mpo na biso ezalaka kaka epesa biso mayele mpo na lolenge tozali kotongela bamboka na biso, tososola ete totongaka mabe. Kasi oyo ya bamindele, bango batonga malamu, kasi bango nde ezali etumbu, bazobetama, bamoto ezopela, nzala ekokotela bango mpe bakokima. Wana tozolaka bino, bakokima. Bomilengelake, bokoyamba bango awa na ba culotte, bokoyamba bango awa baza kopakola makala, ata lelo te ata lobi bokomaka yango na mbondi na misili bakolia yango. Mundele akopakola makala mpo akota na Afrique. Tolaki bino soki bakokoba kotia matoyi mangongi. Omoni pe wangilo bakolia oyo ya kotuta wana na liboka. Pe baye bakozala na tango yango bakomona pe moto akotuta wangila, mondele nde azotutela wangila, ozwi ye mwana mosala. Aloneli yo konguluma oyo tokende oyo bayindo bakende ngulumaka kuna, mindele pe bakonguluma oyo ya bango kutu ekoleka, ekozala mindondo pe pasi mpo na baye ministre oyo ake kozwa engrais. Omoni mindele ba mayele mabe makasi. Mabele na biso na etat naturel na yango ezali na pourcentage ya fertilite oyo ezangi ndelo. Boyebi ke mabele na biso tosali melange ya zelo na ciment, tobeti brique. To mpe topave esika, tobeti brike, totongi mur. Nanu bomona te esika wana mai ezwaka wana mpe mbuma lidesu eboti na mur wana? Bozomona kaka mpo na ndambo ya mabele esangani na ciment ebotisi madesu to mpe mbuma mbwenge to nguba, ça dépend kaka. Est-ce que mabele wana eza na posa ya engrais? Eh, eh. Po mabele soki bati yango engrais chimique, mabele ekufi. Engrais abomaka mabele. Sikoyo mpo na milona ebota esengeli kaka botiaka nini? Engrais. Sikoyo bango basali ba usine oyo ezosala ba engrais ekotula. Alors po batekisa yango malamu na Afrique, il faut bapesa bino bosalela yango po balongola mabele na bino na etat naturel, batia bino na etat artificiel oyo bango bazali, nde esunga ba societe wana ya ba fabrication ya ba engrais wana esala mombongo ya kotekisa ba engrais chimique. Entre temps engrais chimique ezali danger monene na nzoto ya mutu. Mpo na nini? Omoni na kati ya ndunda tozalaka na matière oyo babengaka fer. Fer ye alimentaka globule rouge, po globule rouge akelaka makila. Ozomona sikoyo soki ndunda baloni yango to milona nyonso baloni na engrais chimique, aboti na taille ya ndunda ekola, mais age ya ndunda ekola te. Elingi koloba fer ezali na quantité ya kokoka te, eza nanu moke, eza ya mwana moke. Alors na lolenge wana soki oza kolia yango, donc globule rouge na yo ezolia te. Nzoka soki ezolia te, moyen mpenza produire makila ezali te. Yango bozomona te plus que bato bazo consommer biloko oyo ezali baloni mingi na ba engrais pe ba soso to ba ngombe to ba ngulu oyo babokoli na kisi. Bokomona ata mokolo abeli diminution ya makila, mwana abeli diminution ya makila. Nzoka tata mokeli kutu asalaka mwasi soki akomi na zemi, mwasi dès akomaka na zemi lokola akopesa lisusu makila epai ya mwana, ekosala ete nzoto na ye ekoproduire makila lisusu makasi koleka mpo na quantité oyo mwana akozwa. Mais kokamwa mwasi ya zemi azosila makila, azosila makila, bazongise lisusu makila. Bino bomona wapi ntaba bazongisa ye makila? Esalema te. Antilope. Esalema te. Nkelele. Ata mokolo moko te. Hein? Donc na mokuse tata mwasi balingi babebisela biso nde mabele. Alors ba collaborateurs oyo bazalaka na ba gouvernement, donc baye bakotaka na ba bibonga, ba politiciens, bango wana nde mindele basalelaka. Sikoyo mindele basalaka bango bavandi na Europe, société wana okende okuta yango na Maroc, na Tunisie, na mboka ya bango kuna nde bazosalela yango na mboka wana. Bino bokanisa te bozoyokana na Maroc, nzoka bozoyokana na mboka wana kuna. Donc ba Marocains bazaka lokola ba actionnaires oyo bakoti na kati ya société wana, eza mpona kobebisa mabele na biso. Boyebi nzete ya acacia, nzete ya acacia faux eucalyptus wana, mais nzete wana ya acacia ezali na objectif nini? Bazosala baloba na bino ke reboisement. Tango boloni nzete, nzete wana aza gourmand ya kosakana te, akosilisa mabele bilei nyonso. Après 5 ans bino bokokata bosali makala, makasa na ye wana soki ekwei na mabele mpo na epola, il faut sala susu pe 5 ans. Hein? Donc epolaka te, eza lokola ba plastique. Donc sikoyo baye na campagne wana mpo babebisela biso lisusu mabele makasi. Bino bokolia, bokotekisa makala après 5 ans, mais mabele ezangi milona. Alors mpo na nzala wana biloko ya bango sikoyo eyaka boye mpo batekelaka bino. Hein? Boyebi meme mpo na basala ba boucherie awa basalaki nini? Basango bazokende chasse na ba mboka kotumba bazamba. Feu de brousse. Eh, babomi ba antilope ebele, bango bakozwa kaka moko to mibale, mais kuna bazobokola bangombe. Sima na yango bino tango carence ya misuni lokola si bomeseni misuni, bokende osomba epai na bango. Thomson mpo na edondwa, FAO ayaki na na manaka moko na ba jeunes babanda kotia ba kisi na na mayi, ba coda mpo na koboma ba ba mbisi na maki. Alors tango carence ya mbisi ekoti, alors Thomson abimi, bosopani na Thomson. Donc eza technique wana po bolela biloko na bango. Matondo tata mwasi. Noko Mulopwe, tozali kopusana malembe malembe, ah, tozali komona bino bokoma mabe, bozongisa boye mabe. Fongola naino bankutu wana. Tokokoma te ndenge nini noko Botale, atako noko eye atobolaka nga masuwa mobu moleki, lelo alingi akamata bondoki bwa ye alatisa biso, tobwaki pongi to mongongo epai ya tata mwasi. Te, emonani te tata mwasi tango balobi awa kutu nga na bime soko noko batikalaki nde eh. likambo lilati bango te lilati biso te mm. Kasi tobikeli biso na bino alandi nguba te mm. Motuna na biso ezali mingi mpenza epai ya koko ya suka ya mboka oyo ezali bongo kokumbela biso bololo kati ya ntema mm. Mobu 1900 soko tobungi bongo lya biso toyaki na mobu 2016. Koko akangisaki likambo etali bongo lokasa ya manaka ya mokolo, mobu mpe sanza to mpe calendrier oyo ba ndeko baya na yango epai na biso. Amolobaka na biso mokolo moko, alobi ete eyi bongo nkasa ya bondoki. Tolongwaki mokolo mosusu tokei bongo na Mbanza Sanda, koko akolakela biso alobi bokende balabala malamu ndenge boyaki mobimba bozonga bongo mobimba. Kasi mobu ya sika ebandi elongo lya biso na bino, kobala na bongo na calendrier africaine. Likambo eye ekumbaki biso na bozindo noko botale, tokei konongo miso mpenza makasi na kati ya calendrier yango romaine, eye koko alobaka mbala mosusu tobetaka mpe tembe na basusu ba balandi mike. Tokei kobikela mpo na mbala ya yambo. Sanza ya zomi tokamatami euti kosila, esili mokolo mwa lelo. Wuta calendrier wana eya, mbala mosusu mpe bayindo batali miso te. Kasi sanza yango ebikelami, tomeseni kotanga na kelasi ete ezalaka bongo na ba poso minei te, yango esalaka bongo sanza mobimba esila. Kasi ya mbala eye ebalani yambo, mokolo ya yambo to mpe lundi, mitano na kati ya lokasa yango, mokolo ya mposo mitano na kati ya lokasa yango, mpe mokolo eyenga mitano na kati ya lokasa yango eye wana. Bayi-Chine bakembeli balobi ete saki ya mbongo etondi, mayele ya dongolo miso ewei. Afrika totali yango miso te. Butu na yango, poso yango ekobelema mokolo ya zomi, mokolo ya 29, le 29 octobre, ekundolami na mobu 457 wuta bamokataka ya Vitakanga moto na makambo yango iso. Lukongolo esalami na tango ya midi, moi edzingami na arc-en-ciel. Obe butu yango ewana gwagwa na mokili ya Inde ekwei, balobi motango 130 morts. Philippines kuna mopepe eye ekumbi bato esusu. Fransa kuna moto ebimi lisusu okoti diamba ibale. Italie ministre a demissionne mosusu akoti Angleterre olenge moko. Motuna na ngai epai koko ya suka ya mboka ezali ete soko bango moko bakolo calendrier balobi ete ekakemi oboso bwa bango na kati ya Congo demokratiki, atako bulungano to mpe dzunguluke distraction ekotaki mokolo yango ye wana lukongolo esalami fimbu ebutui. Ezali kaka ebolakaki, bomoi ya sika ebandi ya baindo, to mpe nini ebatami na kati ya sima-kongo ye wana, lokola motangisi, tangisa, toye koyekola. Matondo mingi tokolikia tango toza koloba, tolingaka mingi baye baza kolanda, baye baza koyoka biso nde bamona bosolo ya maye tozali bongo koloba, mpo ete ba contemporain na biso na tango ya lelo toza koyokela bango mawa mwa mingi. Mpo na nini koyokela bango mawa? Biso toye mpo tolimbola. Na kati ya kolimbola mpe tolakisa bilembo. Tokolikia soki totali boye na mosuni ndenge tozali, tozali mpe kaka bato lokola bato banso. Kasi kolandela mission ya mutu na mutu nde ekolingisaka epesa biso ba bokeseni. Soki lelo tomoni mokolo ya Vita Nkanga, lokongolo esalemi, elingi koloba ete mokolo wana kolandela maye malekaka na tango wana, lokola tobandi tango ya sika, Milimo ya ntango oyo ya sika ya kopesa biyano na loposo pembe mpe koya mpo na bokonzi ya biso bayindo esali nini? Ekoki mpe ebandi mosala na yango. Soki mindele bakomi na kokoso mpe kaka na manaka na bango, elingi koloba ete ngala mpe ya manaka na bango esali nini? Esili. Soki lelo bokomona kuna epai ya bamindele, euh, pa ba indien gbagba ekwei elingi koloba nini? Bino bayindo botalaka, botalaka na mokolo bakataki ya Vita Nkanga kingo, nini oyo esalemi na mokili? Bino na Congo bokei kobina na stade ya ba sacrifier. Soki epai bakendeki bisengo mpe malamu, mokili ya molimo asepelaki nango, kasi suka batangaki bakufi bawei. Elingi koloba nini? Mokili ya molimo asepelaki te mpo mokolo wana ezalaki mokolo Congo ekembela, bakanisa, batangisa bana ete na Afrika Tango wana conference de Berlin eye nanu te, babomaka moko ya baye bawelaki mabele. Makambo wana etangami te. Soki etangami te, ekosala ya yango mosala. Yango wana tolobaki tokomi na tango ya sika, tokoti mopepe ya sika. Botanga makasi bilembo ya, ya bilembo bya bileko bya tango yango mpe mopepe yango, mpo bososolaka likambo boye tozomona. Etats-Unis eza na securite makasi kasi moto akoti camera ya surveillance emoni ye te, la police mpo na securite emoni te, moto akoti ti na ndako ake acubi bato bambeli soki kobeta marteau, akendeki koluka troisième personnalité mpo aboma ye, alekelaki na nzela nini? Omoni? Seke mayele ya moto eza ya kosuka, ya tata mokeli ezali likolo. Mpo Tata Mokeli soki alingi asala likambo mpo na kolakisa ete bato wana basi asili, akolakisa ete biloko nyonso oyo napesaki bino eza limite, mpo kamera wana emonaka na limite. Soki bake au-delà ya komona na ye, esika akomona? Akomona te. Omoni? Ata o arme wana eza makasi, mais soki oke au-delà ya bokasi ya arme wana, effet wana okomona yango te. Preuve, lelo mandoki ya makasi ezobeta na Ukraine, bongo biso tozomona yango te, effet na yango ezosukela kuna, mais baoyo baza sur place nde bazomona yango eza ya makasi, mais eza limite, mais illimité. Tata Mokeli, toloba na lolenge wana ebongi nde bino bato bozomona bilembo bolobaka na esika biso moko tolobaka, bomoni boye eza biso tolobaki, omoni boye te. Omoni tata mwasi Mvale awutaki koloba makambo oyo nyonso bolobaki ezomonana. Biso nde tolingaka bongo, na esika tobima lokola bato ya lolendo, bomoni oyo nalobaki te. Bino nde bozotala, mpo biso tozoyambela bino, nde tozoyebisa bino te, tala, botala likambo boye, botala oyo, mpo epesa bino mayele, bosala ngele, bozwa mikano ya komikotela na libongisi. Noko botale toyiba mwa moke ya kobakisa na kati ya motuna epai ya koko ya suka ya mboka, tomoyibi te, tosengi epai na te ezali bankutu efungwama mpo tokozonga na kwanga soko tozongi na makambo mosusu lokola mpe tolei nguba te mongongo ina ino na lolenge ya koloba mpenza. Motuna etunami sika eye calendrier africaine, pamba te awa calendrier ya badongolo miso esi ekakemi te, emozangi esika bango moko bakowolola yango boso bwa bato, pamba te bilembo lya yango epesi pole te okati ya mokili ya bato. Kasi lokola motangisi ayi naino na bomoi, ayi naino na bokasi mpo na kolengele maye elakamaki mpo na baindo banso lobiko lya bango, calendrier africaine ekokamata esika na ngonga eye mpo na kosala mosala mwa yango, kasi ekoleka na balabala kani, pamba te eyingelama onte ya bongo ya baindo, onte ya mokili mobimba. Matondo mingi elekaka na bitando ya Vuvamu, eza koleka na ba balabala, eza koleka na ba biteni nyonso, baza kolimbola manaka na biso oyo ebalani na bomoi na biso. Matondo. Matondo noko Tambi euh, fongola eteni ya nkutu ye etikalaki en tout cas eh, mobembo eze vraiment molai tobandi kobeleme mwa liloba ndambo na eteni na bino ya moke mpenza. Mokonzi ya banganga Ngunza, koko ya suka mboka Fumukusu. Toteyaka toujours unite epai ya bayindo, yango ekosala force, toyokana biso na bayindo, bayindo na bayindo mpo tokoka kobundisa mondele na tina na ndenge akanga biso na kati ya kibowumbu. Lelo na monyele ya mboka na biso Congo, desordre total, lobi ezalaki Bunagana, lobi kuna eye ekomi retour. Lobi tolalaki tolali tolamuki tomoni eh, bakambi bazokamba ekolo ya mboka Congo basengi na, na ambassadeur ya Rwanda akwa ko bapesi ye 48 heures ba notifier na mokolo mwa lelo na tongo akwa kokite mboka ya Congo. Motuna na biso epai ya koko ya suka mboka. Lelo population akomi na sentiment ya ko pousser bakonzi tokende na confrontation ya guerre na Rwanda. Moto nini ebandeleli wana? Soki lelo tosali guerre na Rwanda, ekozala eloko ya malamu pona ko garantir securite ya biso to eza na eloko oyo soki guerre yana eleki ekoki komemela mboka Congo oyo esengelaki a proner paix, a proner bolingo epai ya bayindo banso oyo ekozua ekolata bayindo banso ya mokili mobimba? Wana motuna ya liboso po tosukisa. Tozo kende ya mondial koko. Banda histoire ya coupe du monde ebanda, loposo moko kaka moto azuaka ba coupe wana. Bayindo pe ba participaka, ba ba mboka pe ya bayindo e participaka, ya ba jaune pe e participaka, ya ba mboka pe ya ba arabe e participaka. Kasi bolobaki ete centenaire ekomema mopepe mosusu. 2022 eza première mondial ya centenaire. To s'attendre na nini? Tokoki komona pe ba mbongwana eko ekota kolandela ba equipe mosusu, ba ndakisa ba mboka mosusu ata ya ba arabe, ata ya bayindo te, ata ya ba arabe, ata pe ba loposo mosusu pe bakoki kokoma pe na esika ya ko gagner sacre po banda ba banda yango wuta 1930 kino 2018 ata mboka moko te ya ba pays ya loposo mosusu ezua ba coupe du monde, ezalaka kaka ata soki eza ba pays ya Amerique mais soki olandeli ba pays wana okomona kaka loposo pembe na loposo pembe, bayindo nanu na ba jaune to pe na ba loposo mosusu batikala kozua nanu coupe du monde te. Maloba epayi na bino koko ya suka mboka. Matondo mingi mpo na maye matali bitumba na Est. Tokoki tokende, Congo atelemi mpo akende epayi ya Rwanda, kasi toza na mandoki te, toza na embargo. Tokoloba soki eza mpo na mandoki, Congo azwa decision na ye moko, alobi te nga nakosomba mandoki na biteni nionso. Lokola lelo Russie na ba occidentaux na Amerique bazoyokana te, soki lelo Congo alobi na Russie tekela nga mandoki, Russie akotekela ye, akozela mitindo te ya ba Americains mpo na kotala makambo ya ba embargo wana na lolenge ya mandoki. Kotala makanisi ya mondele na esika ebombameli, biso tokoloba boye, totika ko s'attaquer na Rwanda, atako Rwanda aza ko attaquer biso po aza utiliser lokola marionnette, mais to s'attaquer na commanditaire oyo azotinda. Omoni? Po lelo soki mwana na yo bayaka kobimisa ye na moninga po soit akende osala kindumba to soit bakende koyiba, soki obeti mwana na yo akotika te moyibi, akotika te kindumba, po tango akokende epai moninga basali yo babeti yo, ah mona rien, nga nakosala boye, nakosungo na boye. Kasi soki esali te okei nde epai ya ye moninga wana. Obeti ye to okangisi ye to osololi na ba parents na ye. Ntango mwana akolinga ye alobi omonaki lobi babetaki ngai likolo na yo. Omoni nde akokata. Soki tosatake kaka na baimperialiste, Est ekozwa kimia. Mais tant que tokosatake na biso na ba Rwandais, mais Rwanda ntango akokende kuna ba imperialiste bayesi kobanga te, toza na lolenge ya kosala, bakoya ba diviser ba Congolais, ba mosusu bazomona yango malamu, ba mosusu bamoni mabe, mais mabe ekokoba. Tosatake na ba imperialiste, biso pe na tour na biso toloba ezali communauté internationale, ba composants na yango ba européens. Mpo na makambo etali Coupe du monde, bon, tokolikia Argentine asi azwa Coupe du monde, Bresil mpe na bokambemi ya Roi Pele bazwaka mpe Coupe du monde. Bresil ezali melange bayindo na bamindele. Tokolikia botia elikia parce que omoni ba coupe wana ebetamaka ba trucage elekaka na kati. Nabandi na 92 soki tobosani te, 92 na tango Roger Mila badondwaki, nabandi Cameroun angaka azwa Coupe du monde, eh? Mais bon, mindele kaka. Kasi boyeba ete na lobi na nsima lobi mbongwana ekozala. Matondo mingi. Matondo bandeko balandi, tokomi bongo kokenda malembe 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 mpo ya kosukisa bongo mobembo ye toyaki mosika epai ya koko ya suka mboka. Kasi biso toali na mwa preoccupation tango tokopese maloba bongo epai ya koko ya suka mboka, bakoramase preoccupation wana mpe bakenda bongo na maloba ya bokabwani mpo ya mobembo ye. Biso tokomonaka mikili ya poto bali prêt ya kotia autant de milliards de dollars mpo ya kobatela zamba ya Congo to ya Afrique. Mikili ya poto bakosala ba colloque, ba conférence, bakoki ba débloquer 3-4 milliards de dollars mpo babatela bibale ya Afrika. Mais bato oyo bayebi kotia 1 million te mpo ya kobatela l'homme africain. Nesongi ya nzila bakonzi ya mboka na biso toyebi te soko bakobongwana, mpo balobaka mpe nzete soko ekoli ya kotengama ezongaka lisusu te. Soko ezali misala na ba ministère, bana na bango ba makangu banankasi, soko ezali enrôlement na armée, communiquer na betando yonso, mpo kuna nde kiju kiju yali yo to te makila ya bato, bana wana bakenda na bango bakufa na bango. Makambo ekomi kopesa bato motu pasi. Eteni moko MONUSCO oyo bango ba dirigeants ba homme politique batilaki elikia, MONUSCO alobi M23 aleki biso na mandoki, aleki bango MONUSCO na mandoki. Toyebi te koko ya suka mboka, soko tobi tobanda kokenda awa molili ekoyingela malobo mboka bino. Bolobi nini esika tokozongela bana bana kasi bantekolo batikalaki yo mabota basimbani. Matondo mingi. Tokolikia tokomi na tango ya sika. Komona na biso, kokanisa na biso, tosala lokola ba compteur ya zero, tozonga nanu na ebandeli, totala malamu. Yango wana tolobaka zonga nsima okoma moto, tozonga na esika tobungelaki, totala bomoi epai ezokende. Lelo mpo na Ukraine, Europe azobimisa misolo boni ti na niveau meme pape aloba ke ba revoir Nations Unies. Hein? Mpo na Ukraine. Mais mpo na Congo, combien de millions de morts? Mpo na Afrique, combien de millions de morts? Même pas un euro. Hein? Elingi koloba nini? Lokola ya Ukraine, bango te mutu batindaki yango, yango wana bake ko défendre yango. Mais ya Afrique, lokola bango moko nde ba commanditaire. Hein? Nyoka amiswaka te, pe aswaka te eloko oyo. Ye akolia. Omoni? Donc eza polele ete desordre nyonso na Afrique ba commanditaires ezali bango. Sikoyo ndenge nini bokoloba na bango basilisa yango? Omoni ntango Mobutu apesi Congo na ba Europeens na ba Belges, hein? Secession katangaise oyo ya Tshombe esalaki 4 ans te. Kasi ntango apesi kaka Congo kuna, secession esili, babendi Tshombe aye Premier ministre, sima na yango Mobutu longola Tshombe tia Kimba, ale nani Mobutu nani Kasavubu pardon, longola Tshombe tia Kimba, Mobutu yaka longola Kasavubu, ale zwa Ngwende kamba ndenge tolingelaki. Eza manaka ya b'imperialiste. Koloba na bakonzi soki bakobongwana te mpo nzete etengama, eh, eh. Biso na Afrika tolobaka source ya ebale ebongwanaka te, kasi motema ya moto ebongwanaka. Elingi koloba ete bayindo ndenge bazokanisela lelo, kopesa bango mateya lobi bakokanisa lolenge mosusu. Afrika ekobongwana. Soki mpo na kolia na komela, bo oyo lelo bazosalela plus egoïsme, yango wana bozomona bongo ke soki ekomi ya kolia bandeko na bango, soki ekomi ya kobundela batindiki bana ya baninga mosusu. Bokoki kondima na Congo Est eza na bitumba awa, ba kermesse awa, ba fete, ba concert ekosalema te. Na France ekosalema te, meme na bamboka mosusu oyo ya bango ba imperialiste, sauf esalemaka na Afrique. Donc niveau satanisme ekotela na Afrique, niveau bazabolo bakotela na Afrique, niveau ya lokuta, niveau mabe ezaleli na Afrique, eza ntina mikuwa yango wana ezosala bongo. Yango tokoloba totia elikya na mopepe ya sika. Omoni motu ya mayele le mosusu azoyebisa bino, bon, lokola nde basalaka mitambo, basali mitambo, batikaka mwa nzete moko ngambo kuna, kote oyo basimbriki bazosakana, bazobina. Mais soki moko na bango kaka ameki koniata wana, motambo ekiti, bawei. Donc ndenge eza boye, eza na makambo ezoleka na mokili. Biso ntango tolobi te tokomi na ntango ya sika, moi ntango tokendaka na océan, tolobaki bokabwani ekende wapi, ezonga na mikili ya poto, kasi ekomi te mpo bakomi kokabwana, kobomana mpe ekomi kuna. Tosengaki bongo, toyebisi bino te wuta tozalaki le 3 octobre na Mbanza Ngungu, tobandi ntango ya sika. Eza na esika moko bomoko esi ezongi. Sikoyo lokola bomoko ya esika wana ezongi, mopepe wana ekokota ti baafricain mpe bakozonga na bomoko na bango. Bozala na elikya wana. Na ntango nyonso boza na makambo, bino bakongole bokotala ata na etumba oyo toza nango, oyo tozobundela bayindo. Ntango tozokende kobunda, mandoki na biso ekotala nani? Monguna. Lokola sikoyo biso tozobunda na mindele, baarabe na baasiatique, mpo meme baasiatique ndenge bakoya, bakoya mpo na baintere na bango, mpo na intere na biso te. Tosengeli tomilengele na nyonso. Kasi bandeko na biso bayindo bazwi lisusu mandoki na mayele mabe, makanisi mabe, na kimulaza. Botala kote nini batalisi mandoki wana. Bazotalisa mandoki esika toza kobundela bayindo mpo na kolinga te malamu to bando boma na biso na biso te. Boyebaka mokili ya molimo nde ezotala, kolinga kozala kimulaza te mpo eza pasi mingi. Talisa mandoki esika oyo ezosengama. Bandeko nyonso ya Nzila Kongo topesaki bango toli wana. Toza na pasi na motema ya komona biloko oyo nyonso ezoleka, mpo toyebisa bino politiki na religion mbele ebalana. Me ezalaki na mokolo moko tosilisi koteya. Mokonzi oyo toinvitaki alobi, ah, makambo bolobi yango ekoki mpo na Afrika mpe mpo na Congo. Bopesa biso cassette tokende kotikela mokonzi ya mboka mpo ayamba bino mpo na kosolola makambo oyo tobongisa mboka yango. Ndenge kaka bato oyo bamibengaka bongo, ndenge bayokaka tongo tongo batindi mwasi na bango, tata wana te awuta epai na biso, atikala kokima biso. Biso nde bakolo likambo. Sikoyo bango bakolo likambo batuni bango, bo boloba kasi ezalaka ndenge nini? Bakoki koloba te. Tata wana oyo ya cassette akende kotika cassette, kasi abeta lisolo te, mpo ntango biso tokendeki ayebisi biso mais un tel ayaki awa atindi mwasi na ye, mpe toke kokutana mwasi yango. Hein? Ti bozo to eza to degre mutu mundele akotelaki epai ya moto mwindo eza pasi po oyo tozoloba bolamu ya banani ya bayindo te bongo yo oza nani ti sikoyo makanisi no ezali kaka eh? Po soki bolandi kaka eh, ye aza na bamituka eh, ye aza na boye eh, ye azongela komela me oyaki na ekole Mwana directeur akozala ke atamboli na motuka mais motuka oyo okolinga bapesa pe ya mwana directeur mais eza limite bon soki ekufi nango okoluka te okoma na niveau. Tala tokabela bino mayele moko oyo eza na kati ya boyindo na esika omoni moninga na motuka oyoka motema mabe to alati to ale musuni mbala mosusu oza na nguba moko. Nguba moko, kotala yango na misu eza moke, me ba million na ba million eza na nguba wana moko. Magie ya mbongo eza te, kisi ya mbongo eza te. Zwaka nguba wana moko lona, luka esika moko lona yango, ntango ekokola Akobimiselo ba nguba boni? Lona yango lisusu. Lonaka yango, soki kaka ekoli, lonaka, loba kaka ke nakolia yango ti. Nakolia biloko mosusu. Totunana ata après 5 ans. Okoki kotekisa ata saki ya nguba te? Na nguba moko. Soki boyebaki mobeko ndenge mokili kote ewutela, lelo ba millions na ba millions na ba milliards ya bato bazotangema na mokili, kasi bawutaki bato nyonso na baebandeli, ebandeli, ebandeli, ebandeli. Donc milona pe nyonso bozomonela bongo. Yango wana omoni mindele bamipesaka plus na mosala ke na automatisme. Sikoyo baye baza koluka babonga na facilite, bango wana nde bato baza na mitema mabe. Nzoka kobonga na biso bayindo eza mosala. Toza koyebisa bino, nzala pe pasi ekoya ya makasi. Bomilengele, po soki nzala wana pasi wana eye te, bokobonga pe te. Nzoka bokoki kozwa precaution po boyebi deja te nzala ekoya, pasi ekoya. Tomizwela precaution, soki bozwi te bokoliana. Boyebi na 98 botekisaka ba mbeto, si bopanzaki yango bokomisi yango koni, botekisaki na guerre ya 68 oyo rebellion ya periode ya Mzee. 98. 98, eh, 98. Wana eza moke, eh? Bongo lelo cereale kuna bakangi ekoya te. Hein? Soki Europe na Asie bazobetana ba bateau ekoya te. Bokosuka wapi? Ah, bandeko na ngai, pasi na motema, kasi bayindo boza fidèle na message, tosimbana kaka, tobunda. Biso toza kolaka bino te tokolonga. Matondo mingi. Matondo bandeko balandi, tolandi na esongi ya nzila fumu kusuki ya mozala mpanda na Ngola koko ya suka mboka balobi tokolonga. Soko moto azali komela likaya bangi akanisaka arrogance to impolitesse ezali synonyme ya mayele. Tobandeli koloba soko moto azali komela likaya bangi. Akanisaka arrogance to mpe impolitesse ezali force, nzoka azali ko se detruire. Reussite ya zoba ezalaka kaka soko a ramener moto ya mayele na bozoba na ye. Botikala scotche na etando na bino ya bwanya mpe ya mayele ya Bayindo, Vuvamu Television. Bobakisela bango eloko moko. Oyo akotisaka, oyo aklasaka ba joueurs eza entraîneur. Po atalaka ba capacité na bino ba joueurs na ye. Nde akosalela bino classement. Mais joueur oyo oyo azo fute soki ba classe ye te, alobaka bolamu mpo na entraîneur to alobaka mabe mpo na entraîneur? Ake koloba mabe. Mais nzoka eloko alingaki asala ezalaki nini? Asala makasi, qualité na ye, talent na ye emata mpo batia ye na ordre utile. Omoni, mpo ba classe yo. Omoni, lelo na kopesa ndakisa, nayebi te soki okendeki kota suka. Bomoni Papa Lobilo. Papa Lobilo ntango aye na Vita baza ko classe ye te, mais na V Club ya Matete aza kobeta attaquant, donc azalaki attaquant, akobeta na attaque. Aye na Vita asala 2 ans abetaka te. Ntango azwi mokano te alingi alongwa na ye, bakulutu balobi na ye te, zala kaka tokobondela entraîneur a classe yo. Bake koyebisa entraîneur po a classe ye. Sikoyo ye Papa Lobilo na Matete baza kobenga ye Petit Gento, donc Petit Kibonge, Petit Gento. Sikoyo Kibonge azobeta 10. Sikoyo po ba declasser Kibonge batia Papa Lobilo ezalaki pasi. Entraîneur asali nini sikoyo? Atie ye na defense. Sikoyo Papa Lobilo ntango aye na defense, alobi bon navandi na Vita 2 ans nabeti te. Sikoyo nakosala nini? Azwi ki attaquant na ye, atia yango sikoyo makasi na kati ya defense. Donc soki azwi ballon, a dribbler yo nanu attaquant, sima na yango nde akopesa passe, akodegager. Sikoyo ba supporters ya Vita ndenge bazomona azo dribbler na defense, ebe eza danger ko dribbler na defense. Mais ndenge azo dribbler balobi nini? Ezali docteur azosala operation. Yango wana oyoki bapesa ye kombo docteur. Donc alukaki talent na ye oyo azalaki nango emonana malgre na defense, ti ekomisa ye deuxième joueur africain, parce que bato bayebi te ke Papa Lobilo azalaka ballon d'argent. Bwanga azalaki ba, aza ballon d'or na 74, Papa Lobilo ballon d'argent. Donc il faut ozala soumis na entraîneur na yo et puis olinga obimisa kaka capacité na yo nde pe entraîneur moto ako apprécier yo, koloba te nga na ye bobeta, nga na ye bosala. Eh, eh. Maître moto atalaka mwana oyo aza mayele, entraîneur moto atalaka joueur oyo ayebi kobeta. Donc botika lolendo, botika komikumisa, bomikitisa. Kasi tobunda mingi mpo na bolamu ya bayindo. Matondo mingi. Matondo wana yali toyaki na ebale. Bozali komona awa nkutu ekobanda be kotonda na bakopo ya mike totikelaki yango, totoki lisusu mai mosusu. Bozonga na mobeko. Ba parents nde batindaki bino boya kotanga. Makambo ya boye soko tosali mibembo te, bokoyoka yango te, bokoyeba yango te. Tala ntina tokozwaka bongo mikano ya kokata bazamba bibale mpe bisobe. Tozongisi matondo na noko Mbongo Mbongo, tata mwasi Monyama, noko Tambikoka, tata mwasi Mvale, mpo nini te noko na ngai Mulopwe. Tozongisi mpenza matondo na koko ya suka mboka, tolobaka bwanya mpe mayele ezanga bongo lipasa. Matondo ndenge bondimaki koyamba biso na mobembo ye. Matondo. Na maloba ye mpenza nde tobendi suka, ekomi ngonga na biso ya kokanga bankutu mpo ya kozonga esika totikaki mabota ya bana ya bato. Biso tolobi kimia ya Mfumu Kimbangu, balongo mpe bankoko ekoba kobila o mabota ma bino. Tokutani na mobembo esusu. Matondo mingi.